Afrique, en Europe, en Amérique, en Océanie, partout. Et si ka bozo ameli, le lo vraiment ga mama veka, na joa ki li kanisi, na sale la bino, recette oyo ya tiramisu. Tiramisu ezali recette moko ya ba italien, eza dessert, nenge to benga en anglais, soko silisi kolia, nge okoki kolia yango. Si koyo, avant na yambona banda na lingaki na pesa bino nanu sango moko ya mke tozali nango mama moseka oya émission moseka ya malewa moderne aza pe na page na ye le beaba de la cuisine RDSN azo ki likanisi ya kosunga bana bitike oto bengi borfela na mboka na biso Congo bino nyoso boye bitoza bato ya mboka ya Congo. Alors maman Moseka eloko nini asalaki? Maman Moseka asengaki na mutu oyo nyonso azali na motema ya malamu, motema ya kosunga. Na biso bato tozali na mboka ya bapaya. Maman Malewa asalaki groupe moko kombo nango la donnerie RDCN, soki oza na motema ya kosunga bana oyo ya bitike bao bazanga baboti. Okoko kota kuno okuta na ba condition ou bien te okoko inbox yemoko mama Malewa moderne boko solola akoyebisa yo nini akosala. Alors pona bino batu bozana Kinshasa to sengi pe soutien na bino na ndenge nini boko kiko kende kuna esika orpheline ezali me avant ko kende il faut ko solola nanu na mama Malewa moderne akoyebisa bino ndenge nini akosala et puis na makamu nini oyo bino boko beneficier nango neti kozwa ba formation et pa na ngai ou bien pa na ye moko to kolakisa bino ndenge akolamba ka ba soupe ba dessert ba biloko nyonso boko kolamba pe oyo eko bakisa pe mwa moko na kati na oyo bino boyebi. En tout cas na senge bino da senge meli bino vraiment boza na motema malamu ya kosunga bana ya bitike. Na recette nanga lelo ya tiramisu eloko nini ngana zanango nazana Nescafé nazana sukali ya pembe na tie yango awa pona batu msusu bayaka kaka na ba question naza pe na cocoa ya poudre na kodaksa sima naza pe na espresso eza kaka moko mais o eza nan banikate naza na lady finger ato benga kango na anglais naza na maki. Alors na yambo kote ya décoration naza na milk chocolate naza lisusu na chocolat oyo basi ba niki yango libela na kokai pe konika ngonga moko me o basi ba niki yango libela naza li pe lisusu na kokoa o na kamati na koti yango na kati ya mulangi o liboso na banda na sukula ki maboko na ngai nzomona na lati ekoti na lati uniforme o nyonso po e protéger biloko na ngai ndeni na kokolamba pona bopeto nazali pe na mixer na ngai ezali wana ya monde mutu vema eza musala makasi na musala na kosala lilo. Alors poto banda na kozwa espresso oyo ezali ya mbuma na tokisaki yango na mai na kati na nzungu na sima na tie yango awa na zwi mai ya moto na tie awa bino mo bozomona ndenge ebimisi couleur. Pona nini nazali kotia yango awa oyo eko sunga ngai na suka soki bolandi bien na koyebisa bino eloko nini na kosalela yango lokola na tiaki yango wana sikoyo na kofungola espresso oyo ya poudre lokola nazalaki deja na oyo na tokisaki nango na boyi naana bezwi na tia yango mingi te noki te solo mpenza ekoya kokoma makasi soki solo ekomi makasi mingi ekozala lisusu malamu te ekobebisa recette na biso ya tiramisu. Sikoyo lokola na uti kotia yango na baloli yango posa na nga ezali nini posa na nga ezali yango ekoma pio yango wana na bandi nde na yango
si d'ici na kotika yango wana ebima mwa mopepe me mbona banda na kozua maki ba maki na ngai na longola yango nanu awa me mbona banda Mambona banda na kozwa na sengemeli na makinangai makinangai oyo na kokabola yango pembe na ya jaune me ngai nazana na besoin na oyo ya pembe liboso pasoli yango keba soki ozozwa pembe ya maki keba ata oyo ya jaune muke ekota te parce que soki ya jaune muke ekoti ekobebisa recette na yo oyo ozo sala zo bimisa oyo ya pembe zo bimisa ya pembe bimisa yango après nazali susu na besoin ya oyo ya jaune umona bien que nazui na vu ça ni nanga na che oyo ya jaune kuna ako beta lisusu mususu ona za na besoin kaka sikoyo na zaka na besoin ya pembe mai ya pembe foko sala keba ndaku ya maki ekota na kati ya ya maki na oya pembe ozozo ate nokite soki koti mutu soki ale yango ekosa malamu te ekobebisa recette na biso wana ya mibale to ya misatu nazobeta zozwa kaka pembe ndenge nayebisi bino naza na besoin ya jaune te jaune na kozala na besoin nango nsima awa nazozwa kaka ya pembe asilisi kosalela oyo ya pembe asilisi yango nakanisi bino moko bomoni ndenge eza ya pembe ya pembe ezali wana nakota yango na mixeur na ngai nazongisi sikoyo nazosala eloko oyo tobengaka merengue merengue ezali maki kaka ya pembe ozo beta yango misusu basaka na machine bamisusu basaka na mixeur soki sikoyo ekomi lokola neige par après nde okokamata okosalisa yango na sukali nazosala merengue na ngai
Nango na moni boye na sepeli nango sikoyo na lingi na bakisa nini mususu na bakisa sikoyo sukali aksida na zui sukali na bakisi zongi si na bakisi anika
Misa meringue nanga pona koyeba ke meringue ebeli mingi ekoya kake alors na monique oyo eza penza neige makasi te na bandi lisusu kobeta yango na kanisi bino mobo moni tozwi resultat moko ya malamu na kati ya meringue na biso elo ni na kosala sikoyo na kosangisa yango mwa ndambu na sangisi nyonso te na sangisi yango na na jaune ya maki o wana ezalaki liboso na betaki oyo natiaki na fromage sangisi yango malamu mingi moko bomoni ndenge eza kilo parce que secret ezali il faut meringue ezala kilo jaune d'œuf ezala kilo po soki osangisi yango ozwa resultat moko ya malamu sikoyo eloko nini na kosala lokola ngai naza na benzin kaka ya mibale na kopasola na kozwa levi
finger nangai. Nako zwa lady finger nangai. Ngai nako tala nivo ya kopo nangai. Soki na lingi na chango na se ndenge nini nako bandera. O kopo nangai. Kopo nangai angwana. Ngai na sepeli na chamwa chocolat mouké na se. Che chocolat mouké na se. Na sima. Na yukozwa. Meringue na ngai. Na che yango likolo. Ya. Chocolat na ngai wana. Eloko nini na sali. Na kati lady finger na ngana de parti na koti si yango na kati ya kafe o na salaki na baloli yango azu yango sikoyo na che yango likolo akopo mangai ya kafe na nga zongi si na yuko zwa lisusu melange na nga na chaki na che yango likolo lisusu na yuko zwa lisusu ndoto na bakisi lisusu ya pembe bakisi lisusu ya pembe likolo. Du coup bakisa ya pembe na yuko zwa chocolat na ngai na che likolo che chocolat na ngai likolo kokoa zongisi wana na sima elo nina kosala azoka mata chocolat oyo na somba ki oyo ezalaki deja tala chocolat nanga yango yo eza chocolat ya pembe na oyo ya dark baniki na zusi koyo na che yango likolo. Voilà. Oyo ezali tiramisu na ngai ya mama Veka makusa ya bana Congo. Toko sisi kosala tiramisu na yo okoko tia yango na frigo ezwa malili batu msupe soka lingi akoko dekoke yango akoko tia pe lisusu lady fingers boy kaka pona decoration mtu msusu okpa lingi akoko tia mwa fraise ou bien akoko tia kuli kuli ezali fraise otokisi yango na mayi na sukali apo niki yango ozwi kaka jume ji efweza la kilo wana eza ba biloko tokobanda kolakisa mbala ya sima. Merci mingi na bino nyonso bozwi ta na bino mpona kolanda ngai en tout cas bosupporte ngai bokende na YouTube na ngai oyo ezali mama Veka makusa ya bana Congo bavika bokende mpe koleka kuna esika ya emission moseka ya mama Malewa moderne na YouTube na ye bopesa biso support makamba kosala eza ebele ba makanisi oyo kosala biloko lokola ba tiramisu oyo eza makanisi toza nango tokobanda kopesa bato formation neti bato baza na Kishasa pe pona kosalaka neti bana o baza na kati ya baofelina bilo neti kokosala basoupe. Merci merci pona tana bino bye bye.